Mama Marie Mwilu aza na phrase moko arepetaka. Très bien. Alobaka tata na ye ayebisa ye makambo 9. Nakoloba na bino masolo nazalaki na yango na ma Marie Mwilu. Depuis papa akende ayaka na ye tosololaka te. Kaka towuti kuna na kobimisa nzoto ya mama aya alobi mbuta ayaka tosolola. Awa na Shenuda. Alobaki na ngai abi Ntatu Kemboso. Ngai kaka mwana nazalaki na chance ya kozala esika tata eh, apesaki pema na ye ya suka. Ngai nazalaki po tata ntango alongwi Kinshasa aye na Genève, ngai natiki ndako na ngai na France naye kofanda kuna epai azalaki. Alobaki na ngai likambo, alobi ete mama yo ozwa kombo ya mama na ngai, donc ozali mama na ngai. Nakoloba no likambo moko, ngai nakomi kokenda mwana na ngai, tata moto akotambusa lingomba, kasi akozala na pasi, bitumba ya monene ekobima. Bitumba ya monene ekobima. Bato bakozala na ntete mpo na kobundisa bitumba yango. Bino bana oyo biso toboti, bino bato bokobundisa mingi tata. Yo mama, napesi yo mateyi. Komeka kozala nsima ya bandeko na yo te, zala nsima ya, ya tata. Mpo na nini? Tata akozala ye moko, me akolonga bino nyonso. Mpo na nini? Mvwala ya Yesu ekozala na maboko na ye. Mama Marie Mwilu aza na phrase moko arepetaka. Très bien. Alobaka tata na ye ayebisa ye makambo 9. Et puis mama Marie Mwilu akolibisa nga mpo likambo yango nalobi yango mbala mibale, peut-être akoyebisa nga so likambo te. Abi lere papa alingaka kotika biso. Mama na bango, mama Mvete, ayebisi bango lere bakomaki, abi benga baleki no nyonso, nga moto navandaka na tata na bino, naomona tata na bino clair te, donc bosala ndenge bana bazalaka mayele, boya kosolola na tata. Ma Marie ayebisa nga likambo, abi papa na bango ayebisaka bango, omoni ngai nazoke kotikala komona pasi e bandimi te moto bakonyokola bino, bandeko na bino oyo babimi na libumu ya bakisolokele na libumu ya badialungana bakotia bino maloba ya papa Diangenda na bana na ye ti baza wana bayebi yango ba papa Charles, parce que bango mpo na bango nga natiki mbongo ebele, mais bokanga kaka motema. Je crois que likambo mama Marie ezalaka na place yake bokanga kaka motema, peut-être que na suka nango na libota papa Dialungana bazali mpe na libota papa Kisolokele mpe bazali. Ndenge nasi nalobi, botuna te, kasi papa atikaki makambo nini? Soko na ngai nazali kokufa, obie papa kulutu, obie papa Mfuma Mbanza, bokotuna, ah, kasi ye papa atikaki likambo nini? Tango alingaki kokata motima alobaki nini? Eh, eh, koluka wana te. Bolingo, mibeko, misala, Bible mobimba wana ezali kuna na kati. Donc likambo wana bobusana yango te.